ceux qui bango basala erreur biso toko sa charger na bango député azali pour défendre le peuple congolais mais tozomona bango nyonso bakomika koluka kaka bazala ba ministre siko tozoyeba te na parlement soki lelo bango nyonso bakomi ba ministre lelo oyo na parlement ekozala banani basoda nde bakozala na parlement to bien biso peuple nde ekozala na parlement ba député oyo baza mutu makasi tokotikala kovotaka bango lisusu te nayebi te badepute wana kata ndako role na bango bazoyeba to bayebaka te mosala depute eza nini yo bakende kaka ofisaka no mbongo na momo oyo tozala na likolo mobutu alobaki tata moko mama moko ekolo bo moko sengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino pona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzombe tata eingela o mabota mabino merci bandeko balandi wana vraiment tozali bongo na palais du peuple bokolanda nini masalami mokolo mwalelo mbutu bandeko balandi ndenge kabuya lobaki ete na kabunda ete bato ya UDPS esengeli bakita République du Wewa République démocratique du Wewa balobaki bakita bakele kosala lelo désordre da palais du peuple bino moko wala boko yoka bazanga eko beta mbela te pe koloba na micro ya Kabuya l'homme puissant na Océan du Congo bokolanda boni masalami botala bino moko parti au pouvoir parti oyo en tout cas tant mususu nazoloba Kabila ozalika ka moto ya mayele pambate il fallait ki otali sabiso parti oyo boni ezalaki bolumbu etikala nango kolata ata ko mokoto te pambate to yeba ki ete parti oyo ezali ya bato mayele ezali parti ya ba Valère kasi bango la babimi ba ko finga pe ba pomoli ya bango bandeko na bango o bazalaki la bango ensemble kasi yo mutulandaka bato ya UDPS tala lolenge kani bango bako sala mboka nini yo kozo bandeko balandi mingi akoloba la beleza ete bino moko bolanda maye malekaki pe maye mazali ko sala la République démocratique du Congo bongo epesa yo tina nini yo po mitala ozali wapi tokene na biso na nzela bolanda Kabuya l'homme puissant naba assassin ya Congo Acha lobi que nasala union sacrée pour na intérêt ya peuple congolais en général. Toye komona ke bango na sima intérêt ya peuple congolais en général bazalaki na souci ya intérêt na bango personnel. Omoni awa ba député mususu babimaki e bana ba ministre mususu babimaki. Pona bango il fallait ki bacha plus de bachata 300 ministres pour bango ba sepela. Mais lelo na ba député ba plus de 24 ministres ba député. Ce qu'on na bango ba sepelité jalousie ekoti bango ba lobi keno donc des awana e fallait ngaka ngai fona zala. C'est musala bango oyo ba kotelaki na parlement ba bosani yango. Ba ebite ke baza député azali pour na ko défendre le peuple congolais. Mais tozomona bango nyonso bakomika koluka kaka bazala ba ministre. Ce qu'on tozoyeba te na parlement soki lelo bango nyonso bakomi ba ministre lelo oyo na parlement ekozala banani basoda nde bakozala na parlement to bien biso peuple nde ekozala na parlement do baloba biso peuple tozi tozo conscience na biso ezongo po bango fallait baloba na biso ke tolingi lisusu parlement te toza na posa to bima biso nyonso to ke sala musala toza na capacité ya kopesa bango misala basala misala biso tozonga na parlement oyo bango bazomona neti lukuta oyo mokolo oyo bako perdre yango bako banda komonela yango na fenêtre na sepeli vraiment nde tokutani biso peuple na place oyo ba imbécile ba na kati basakani na biso trop bakosaka biso na bapolo na bamungwa na ba 2000 non oyo ali soutan wana ya Kabila te na momo oyo tozala na likolo mobutu alobaki tata moko mama moko ekolo bo moko yango fati aye nango soki bayiki na union sacrée basa l'union sacrée pour l'intérêt du peuple na mboka il est savant soki bayaki bien de ventre na bango bana na baba ki ne poto et aussi Willy Bakonga et un exemple pas Willy Bakonga. Base rappelle d'abord deuxième image
et pas directeur cabinet asala ki mabe président Boakie mais bango la osala wana na kati bafana na kati wana pona biso peuple biso bato taki bango wana non pas soda vodaka mutute soda vodaka te mais na kosenga na fati azala lokola monsieur la bete papa na kati ndako so mwana sali mabe ayebaka ndenge na punir bana nyonso wana tout baza na nse na ye na kosenga na fati ayeba ndenge koplike bango loi na badepute oyo bazo corrompre ba jeune ba palais du peuple eza ya biso mutu atonga ndako Mobutu no pa Kabila po bato wacha buso bana mboko bata FCC badepute baye bango babitumo esalema na este badepute FCC bana kati ba di nombre toyebi bango salaire na bango za combien est-ce que yebisanga vérité au journaliste général ou bien nani ya état major oyeba ya congolais na mboko oyebi ete nani ayeba Kabila salaire ya Kabila na mboko ayebaki ete ayebisanga eloko nini Kabila tongela biso na mboko peuple congolais ti omwana ti parler du peuple 18 ans pendant 18 ans passe à 18 ans passe à 18 ans zela passe à 18 ans tolelaki yango te ngana loba mingi na se basé kana ba député na yebi to ba député wana kata ndako rôle na bango bazoya bato bayebaka te musala député za nini de yo bakendeka ka office ka no mbongo de peuple oyo votaki yo zo bato posa na ete ko musala yo konta ndako afana kitu musala na yo nini soko yebi ko na député te ya ko la ata beso petit peuple to ko définir rôle député to yebi sabino eza soni lelo yo bando yo ka peke no neti autorité moko ya RDC Willy Bakonga bakende kokanga ye na pays mususu tala soni bazokisa biso bato biso tovotaki bango Faci azosala mpo na souci ya peuple na ye donc bino nyonso bolingi ozala baministre siko na kati ya parlement banani bakotikala boza 500 député donc bolingi baforme gouvernement ya 500 ministre ezalaka na mboka nini ntango bapesi bino mino osu te bopesa baninga chance basala biso peuple toala nsima Faci soki basala erreur bozasala makati awa tozala kanda osate mpo bato balekisi bato tolembi bango balekisi trop sikoyo biso mpo toza makambo nyonso charge biso population mpo bango balekisa tolakisaki bango motema malamu otrava na président de la république Faci afongoli motema tosala biso nyonso tu ekomi sikoyo no mpo bandoko tia Faci bakala mpo bandoko tia mboso pétition toyebi badepute na baza 138 député toyebi bango baza 138 pétition na bango eza lokola litanga mbula na ebale basali eloko te basali pecte tokolakisa bango biso peuple to na nsima Faci tokolakisa bango biso peuple to na nsima union sacrée mpe bakotravaille soki bango basala erreur biso tokosacharge na bango po ndako oyo eza ya biso peuple po eleki naloba na kanda nde naza po tokomina na suka sikoyo nde komisiola makambo na sikoyo tokosola maboko biso tola nsima Faci beton moko tombolo akosala mosala na ye tokosimba oyo akosala erreur awa tokoyenda koyinda awa ekotika se na kati ya mokili ok omoni ebandi ebandaka boye badepute babona ebandi deja pompa sikuna deja pompa mpona kobeta depute antenimala mpona kobeta depute Papa, maman, les gars, pour les gens déjà pour là.
Qui bazaki na ba image ke ya relaxa lokola bango nde baza bana ba mosantu mais or que ça bongo te ba Molière na be batuloko ba Eliezer soi-disant député mozo wela lisusu ba commission ministre pona makambo nini alors Eliezer tope Molière na lobi na yonga na telemia na za mwana Selemba pi question ya konya tasu na Selemba wana ba pesa yo formation yo Molière soi-disant parce que yo moko bana ba député bakoko na yo moko et maintenant sikoyo bozo memela biso Congo wapi bozo Molière wana information vraie nazo pesa yo soko ni ati Selemba mutune ko kata na makolection ni pesa salaka na suki wana toye awa pona sentiment te toya rappel chaque jour te tolandela rappel politique amboka ndenge kendele po yango nde ero permettre biso po mboka esalini e avancer ndeko tozali gouvernement tango dollar eza likolo tofuta bandako ba mususu bandako na bango ba garantie sila déjà ba foni ba église nyonso tozela gouvernement ebima lelo ba publier gouvernement et comme jour ko investir yango liboki abato babimi bato bité ya est tozana posa pour gouvernement to investir yango il faut garder sila na est papa gouvernement soki ebimi eza en place dès qu'on trouver ba moyen ba solution ke ça que non garder sila social contre la population ma mususu ya avancer comment ça fait-il ba député ba boya tolandi ba Molière tolandi ba tebele papa soki balembi déjà ensemble oyo naza déterminé so balembi ensemble oyo biso tokota po biso batotindaki bango bauta na lola te biso population oyo Molière ya akosa mama na nga na liputa na mwanda mboloso boy apesa ye mama na nga vota ye kuna mais lelo banda Molière akota asuleva déjà nini oyo ko permettre que nomboke avancer ndeko naza déterminé lelo eza na musala na kosala te eza nini na kosala te na lelo soki baboye ko inverser gouvernement biso tokota eza palais du peuple ya biso tokota biso to inverser gouvernement po to faire resuka ngai naza étudiant nazotanga mais akumba moto pour trouver mbongo ya dollar to so mango na pasi na cher isusu metala elengene na boy mboko ka boy papa naza kosuka déjà merci pour la parole bon bonjour je au nom de Bassem Désiré je suis congolais d'ailleurs malheureusement je n'ai pas na carte d'identité na zanangote mais je suis simplement congolais regarde liboso yango wana alors eloko toza awa eza pona sentiment te bandeko nanga botala quand même gouvernement esali combien des années ezali combien du temps ezobima te maintenant tokomi na ntango na suka tozoposa tomona gouvernement tozovivre tozoyeba budget mboka na biso te fixe dollar eza likolo mais comment fait-il possible badepute baza wana bakotelemela kaka makambo mpo bango baza badepute est-ce que vraiment biso totikalaka na vie oyo toyebi mbongo na biso te ya mboka soki eza niveau nini toyebi makambo na biso mboka ezokende soki niveau nini te alors bango baza wana kaka mpona kotelemela makambo soki baye batelemi mpona baye batelemi ndeko toza na mobulu toza na de besoin ya mobulu te mposa na biso eza batika gouvernement oyo ekota na mosala baninga bakosala mosala quand mpo bango bazolinga te balese baninga basala mosala bajour ezokende apres bakoya koloba lisusu nini toza na posa ndeko nanga bino ba jeunesse okomisa ba biloko po biso petit peuple tozolela po tozosouffrir omoni biso toza qualifié comme bawewa totanga te po bana na bango na mbongo na biso bazoyiba ba million batambolaka nango bana na bango bazozwa batambolaka na bajip biso tolela kaka tango nyonso kaka boye toza déterminé non batika gouvernement oyo ezala investi biso pe toyeba mboka na biso ezokende na niveau nini bango na baveste na bango d'ailleurs mon frère je risque de dire même qu'il y a des voleurs à veste parce que au monique soki muta ibili pa babenge ndoka baza ba voleur hein mon frère batika biso to mona oyo nini sengeli po biso toyeba libumu na biso tozolela nzala mais cause ya nzala eza nini fo gouvernement dakoyebisa biso ke mbongo na bino eza ota yango dollar ezokita te toza balocataire tozofutela bandako toza baresponsable toza mpe na bato na biso nyonso te nde tozoya koyiba ndenge bango bayibaka biso tozoluka na pasi na biso
mais bango bazwaka opportunité koyiba ka mbongo na biso batikala biso pase bainvestir gouvernement mpo biso toyeba ndenge nini ata dollar ebouge ata moke ndeko na ngai papa journaliste s'il vous plaît bokomisa eloko oyo bayoka biso mawa baya kolukaka kaka te trouble ekoti mpo baloba ke tala ndenge basali mpo biso eloko oyo tosuki motema omoi nde toza lelo awa soki balobi bakobenga basoda awa mpe baveste na bango ekosila valeur baza bavole toza koposala bango te mboko boye na veste mpo bayiba bambongo batina bana na bango na poto tosi toboya yango tolobi lelo kaka baloba likambo moko député boye ndenge bavandi kuna eza teke mpo bango baza bato ya mayele avandi epa na ye aye na biskuit aye na bombo aye kokosa biso toponi ye tonimbi azala na palais du peuple mpo na kolobela peuple kovote balwa na makambo mosusu lelo oyo moto biso totie kuna abandi kokomplike biso me nga nazoloba boye baye bapartir ya lelo ke bitumba ya est ebandi lelo te ebandi kala me biso peuple soki bachange te biso nde bato kende kodeloge bango so président faci azoyokela bango mawa me biso tokokota na palais du peuple tokobenga na bango mingi koloba eza te lelo toza mobondo lelo awa biso na bango lelo tosilana bango bana bapoto bana bango bana bapoto biso tosufri bakobloke biso bakobloke pepe ebele boye te biso na bango mobondo biso na bango lelo so basali bia te tosilana bakoka libanda opération ebandaku bakobosaka na population bafrene population kufa nzaba bana bapoto lelo tozala bango mobondo lo libanda biso na bango mobondo kosepela te vraiment nakosepela te ata moke atake patriote nakosepela te soki lelo esalami ke gouvernement bainvesti yango te nakosika kosepela te mpo mboka ezokende na mabe mboka eza bien te nazoloba atake patriote ke mboka ezokende bien te bosala effort soki gouvernement bainvesti yango lelo te mpo mboka okokozwa makambo mosusu na volet mosusu tokosepela te vraiment ebosala effort ke gouvernement ezala investi lelo biloko wana ezosepelesa te bino badepute bozosala wana toza na bino toyebi ndako na moto soki lelo bozokomplike nde bozokomplike wana tokovisite motu na motu tokotikala kotika moto ata moko te soki boinvesti gouvernement mokolo lelo te bosala effort ke gouvernement ezala investi nalobi kaka bongo yoka ndenge bandeko bazosouffrir makasi mboka oyo eza bien te dollar ezomata koto eza meto eloko ekokomedisa eloko nyonso wana eza kaka gouvernement soki efandi bien nde makambo ya koyesa wana bamakeila koyesa ekosila nde peuple ekososiala ekofanda yoka ndenge bawili makongo bazokima na bambongo bazokima nango pembeni sikoy ndenge balinga bosala po oservir peuple oservir Congo il faut ozala kaka ministre tokondima eloko wana te moto nyonso place akozala akoservir mbongo sur YouTube.
50 millions 50 000 sur 50 000 bapesa bino ya musala nini ça c'est un biso ba peuple tokota bino ba député bokota na parlement pour kolobela peuple jusqu'alors bino bokoma kolia mbongo ya mboka oyo biso peuple bokokanye nani point d'interrogation bino moko bozoluka ministère bapesa bino yo moko ozala ministre yo moko ozala député oliaka kotogo oliaka kotoyo donc peuple congolais bana ba mike oyo batanga classe po bakota na ba ministère wana kanga bino moko donc ozala député ozala ministre olia tous les deux côtés yango nde tolobi lelo oyo gouvernement oyo ba investir en côté biso peuple donc on se prendre en charge contre bato oyo et dans la bato mususu awa bato batia pasi bakona via pasi lelo oyo bato de mbongo ba 15 000 ba 20 000 et bena bela mbongo donc yango nde tozoloba te jusqu'alors investir ezala mosu esalami te donc okufa na bango lelo awa esili mesi. Merci na bino penza bato bolanda ki biso la bokebi wala tozaki bongo na palais du peuple kolakisa maye mazali kondongo wala ba député kasi bande konangai ya kanda ezali na banzi yote bilo moko bauti komona tango bango ba kosala mbilinga kabila peye wana azaina bango elongo ali kotala bango poete atténuer nyoso ba kosala mes peuples congolais toko telema toko bunda pone kolo. Merci encore une fois na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne à la caméra. Merci à notre coordonnateur d'Acosta Mundele El Campo Dieu ne m'a jamais. Merci na Pape Dieu directeur à recherche stratégique et pourquoi pas Sango Bokonzi Parabe Misobangay et pourquoi pas mon ami de tous les temps du Nolo soit Bakula Kalo Sakwe Kinyo Ingetera Banamvunuzi. On est les Congolais, on est les Zaïrois. Toko Bundela Mboka la biso non na massacre la Est Mboka, non na massacre Zala branché Yomutu Oyo Olingaka Libération Congo. Merci na Lik Makanaki na Autriche, merci na Désiré Botuna na Mama Elisabeth Botuna na Australie, merci encore une fois na Binonio so Mama Célestine, Mama Vava, Mama Nanga Sidonie, merci na Bilolo so Mama Béatrice, Anita Babé Fokuyo Moto, assalamu alaikum na Mizilima Nanga Nyoso Mama Adja Awa, Dieu de Talotake Tumba. Bokile Lokondo FMPK tona plus 49 kilame. Tobunda pona Congo li pasa nga université live. Nyoso ezoleka Congolais tozala liboke. Poete Tobunda.